mpona mosala nzambe okoti na Facebook ya mosala nzambe obeti bisika bakomaka apropos elakisaka mwa makambo moke ya mosala nzambe oyeba soki aza nani asalaka nini donc oyeba makambo etali ye me okokota epai ya mosala nzambe ofini bisika bakomaka apropos ntango ofina boye okei na ensemble ya vie makambo etali ye otali mosala nini asalaka atya te okini baekole nini atanga baklasse nini atanga etidi nini aza nango okomona okini otie avandaka wapi okomona okini obi atie États-Unis okei na likambo etali relation na ye soki abala to abala te to barelation mosusu okomona okini me wana toujours mosala nzambe orke mosala nzambe soki osali Facebook atanga nalobi te bino moko boyebi mosala nzambe Facebook nezalaka nini yo moko soki okoti okomona makambo osatieli yo alors soki atieli yo makambo wana to na numero ya telefone to na baseminaire ya kosala en tout cas makambo oyo etali ye batia mpe na Facebook wana po akoma okoma no bon okoti lisusu neti kaka toujours na kati ya apropos wana oyebi sika bakomaka emploi na escolarité donc mosala oyo asalaka sikoyo azali asalaka kote nini okomona okini bon université oyo atangaki kote nini université nini atie te collège nini atie te ata gardienne olongwe wana toujours mosala nzambe oke na lieu de résidence bon lieu de résidence mingi batiaka surtout so aza na Canada États-Unis Europe loba so aza neti na Chypre atie Paris obi aza neti na Matadi atie Kinshasa me nde batiaka mingi oke bisika bakomaka siko information générale et coordonnée oyo kokomona bainformation na ye générale na bacoordonnée na ye omona coordonnée na ya liboso okini makambo eza nango te na po yeba bacoordonnée na ye olingo oyeba site web na ye na lie social so aza na site wana mamikio eloko alingi yango wana bon wana mabe te kuna etaka mosu akotia bainfo mosusu mais je m'en doute mpona Facebook atie te info générale atie kaka wana soki aza mobali to mwasi wana atie naza mobali me kozela no biloko mosusu te badate de naissance biloko mosusu omona okiti toujours wana kaka bakoma famille et relation omona famille tokeno na situation amoureuse rien du tout famille rien du tout atie te azanga famille azanga mpe situation amoureuse bon sikoyo mwa badetail mpona makambo na ye mosusu apropos moto ozotala
okokɔta boye detail moko te ezali supplémentaire akomela oke makambo mosusu ngai boye rien otie meme otali bisika bakomaka prononciation du nom nde babengelaka nkombo na atie na ye meme pa ndenge nkombo na eza te nde babengelaka etanke na Facebook ezali donc oketala mpe biloko ezali favori na ye rien du tout obeti ntango mosusu mpe kota bevenema makambo asala bevenema eleka wana tieli yo abengisa frère robo aya kopesa mbote na bapapa na barando obi atie na ye mpe te me mosala nzambe elingi oloba nini bandeko nazotuna mpo mosala nzambe soki osali Facebook na yo ezali mpona nini Facebook mpo na makambo ya nzambe makambo oyo tozotala bandeko bozolanda nga mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebe mbote basainte Anoirite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bandeko bozolanda nga atuka mosala nzambe Facebook nasali azokoma bapriere baverse azokomela biso évangile selon Jean selon Matthieu azokomela meme mpona kozala mosala nzambe ezosenga ndenge nini atie mpe bafoto na kati église atie partout alors sikoyo ye moko Facebook atiaka bien oza na Facebook okomona na likolo wana na bare ya likolo batia publication bisika oyo ntango tofungolaka Facebook ya motu totalaka makambo ne tozotia bajeme balike na bakere na biloko ebele ye mpa kotia bafoto wana okomona ye na papa robo nsima nango tokɔtaka na apropos ezali bisika ngai nawuti sikoyo toloba soki okiti na se nango komona baami en commun etc kaka na kati ya bare wana kaka olandi boye omoni ami yango baami oyo aza na bango olandi kote mosusu bafoto olandi kote mosusu video olandi kote mosusu lie sikoyo nyonso wana ozolanda atia biloko atia bavideo atia bafoto abombi baami bon mosala nzambe abombi baami okamwe sikoyo oyo etali makambo na ye mosala nzambe fo azala transparent bisika mpenza bakomaka propos wana nde elakisaka transparent ya motu wana eloko eza te bamisuku na nimero ya telefone atia te me mosala nzambe oratia nimero ya telefone ata eglise me sikoyo likambo nini eza wana Facebook mais vraiment en réalité eza mpona nini bandeko nalobi teke oyo asalaka bongo aza mabe non nalobi kaka mosala nzambe bisika batiaka propos abombi makambo na nyonso raison oyo ngai nakokotia na place nayebi te nayebi mpe raison te oyo etindi ya bombango
Mais bon, ye moko ayebi yango wana aza mosala nzambe. Nga papa Robo nalobi kaka mwa makambo ya mpo basala nzambe mosusu bayeba oyo basalaka yango bayeba ke ye aza mosala nzambe fo azala transparent kote ya propos aza na likambo ya kobombela biso te. Meme nga papa Robo nani eloko kobomba te, loba nde ntango mosusu atiaka yango kate akipaka na yango te. Bon, botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.